Beauté. Oui, ça a été mis balayé à Lingala, il y a Haïti. Donc, Ngaï Moraxi, bienvenue, Seigne. Hein? Vous voyez que la Ningaï a bongo la maloba. Ah, vous voyez que la Ningaï a koko malingala. Pour na toko a bongo la mouma lamo. Ko maloba na mino comme soukoyan, on a Lingala, toko lo maloba na Lingala, ko kena on a mino comme soukoyan. Mileli et Landana. Soki mileli mi balayé et Landani. Okotanga eleli moko na sima ya eleli mosusu. Okokoma yango pe moko na sima ya mosusu. Ndakisa mai, moi, autaki, koumela, litoi. Ha? Kasi nakoloba, mileli mibale elandana tomesana kobakisa, toko yingisa ye, towe. Ha? Na boye tomone komi mai, moi, autaki, kuumela litoi. Mingi mingi na kichasa biso tu sae laka boye. Na bituka ya likolo ba sae laka boye. Donc soki yo kukoma. Na nenga ya bituka likolo. Koma na nenga ya bituka likolo. So kuma na nenga lisasa. Koma na nenga lisasa. Kosangisa kasangisa kate. Voilà. Milelisi. Lingala ezalipe na milelisi ya bomoko. Milelisi ya zolo. Pe milelisi mbilinga. Milelisi ya bomoko. Zaba milelisi otomisana koye bim. B, D, F, G, J, K, L, M, N, P, R, S, T, V, Naz. Réo na bakisi, na lingala ya kinshasa kasi, na lingala ya likolo, ilaka le, ilaka re, ilaka te kasi. Na minoko misusu ya peme niet na batwa, to na minolonti ya mboka babikoro, omona ki basa ilaka re. Milelisi ya zolo za m, na n, ha, m. Donc, on a. Tu as appelé Milelisi Mbilinga. Mbilinga, il a accès à l'eau, c'est complexe. Il a dit, quand même, je vais vous dire, mbe, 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 mka, on y a ce que ça va, Milelisi, tu vois, Mbilinga, d'axa, mpaku, mpiodi, mombo, nda, mfu, mboa, ngai, mkema, mongongo, ng, kumvoa, ma, ntaba, kondima, ntsoso, nzoku. Comment hein? Oye zaba, milelisi, mbiambilinga. Kasi na milelisi, yedan na ou babenga ka milelisi ya baba, ndakisa, p, t, k, s, f. Yango, omona soki esangayina elelisi ya zolo, soki m ton neza li boso nango, omona mimi na chasa to longo laga, mpo, ekumaga po, mpe, pe mfumbwa fumbwa dina lobaki soko okoma boye komaka kaka boye soko okoma boye komaka kaka boye kosangisaka sangisaka te voilà milelisi ndambo deja ndambo elekwa milelisi elekwa mileli donc toi na ye na we yaka yo ye yango mayaka yuma ye wezaba ye to wolo waya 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 ko wolola wenge wenge bo iza komba ya okese kazi wenge za pe euti na kombo ya nzete za na nzete moko na Congo babenga ngo na français bois noir na lingala babenga ngo wenge mileli simbilinga misusu esala makana bolandisaka eleli ya bomoko pe eleli sindambo ndenge tumonaki awa moni neti mwa poe bwe oyeza ba milelisi mbilinga donc tokoma mwasi na bikolo ya likolo bakomaka balobaka mwasi me na kichasa balobaka mwasi donc tokoma bwe mwana na likolo babaka mwana bwatu mbwa kokwea donc tosalelaka we to w na français na linaf na soki za ye soza neti nyao ko nyokola nyonso nyoka to tango so mona batu bakoma na i eso komi na i otanga nyao ko nyokola nyonso donc lokwa to lobaka nyonso malamu kokoma na ye to nyoka malamu kokoma na ye bikango
bikango na mokza ekango ekango bikango ezali oyo na français bengaka syllabe donc ekango ezalaka esangisaka eleli na elelisi to consonne na voyelle petit ba b ma nde tomona mboa mwa ngo ndi kokabola liloba na bikango mpona kokabola moneti awa okokata na suka ya eleli suka ya elelisi voilà suka ya foyer donc motambo omoni na français balo bakataka awa mais na lingala tokokata awa po mbe na lingala eza lettre moko motambo kotekama mbwa nganda ekango ekoki kozala elelisi ya pamba neti awa koumela omoni ezaka voyele ya pamba kokabola liloba na bikango sozwi neti maloba mosusu edefama awa na oyo totali eza ndenge ekabolamaka na lingala nde tomoni awa motambo na lingala ya kokoma boye nganda okokata awa kasi na minoko neti na france maloba euta neti na français okokata ndenge mango bakataka neti awa briki banki bonbon mpo euti na banke banki tokati nde bango bakataka na français ok sikoyo toa na mingimingi tomitunaka toloba o to toloba o donc na moi ya lelo kolandana na ndenge lingala etutana to etutanaka ntango nyonso na minoko lokola kikongo chiluba kiswahili pe minoko nyonso oyo ezali nzinganzinga na kinshasa pe na brazzaville bibengeli ekokana ebele na minoko yango elobamaka na u donc oyo elobamaka o na lingala mingimingi na chiluba to kikongo elobamaka u tozwa ndakisa neti na lingala toloba moto ekoba bamuntu na chiluba toloba muntu nakisoyo ba mutu moluba muluba muluba amoni aza moluba aeka mumumu pota mputa mputa bon na kiswahili eke maloba mosusu mais likanisi ezali ke mingimingi oyo okomona na lingala eza o na minoko misusu ezalaka u esala ete bato ebele ntango tobaka na lingala esika ya koloba na koloba o tosalelaka u oma ntango toloba esika toloba mosapi toba mosapi mosala mosala ndako toloba ndako don malembe malembe balobi lingala mingi bakoma kosalela mongongo ya u na esika ya o mpona maloba misusu toaneti ya ndako ndako mokolo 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 monene monene voilà nde naloba ntango nyonso soki okosalela oyo salela yango bisika nyonso soki osalela oyo salela yango bisika nyonso ngai nasepelaka kosalela oyo ya ba o toza pe na e na o na bituka ya likolo e eza ya kofungwama e epui ekeseni na e ya kokangama kasi bon voilà don banganga nzebi soki eza e ya kofungwama bapona koloba e soki eza o bakoma o kasi neti aba konoko kopolo maboko monoko ekenge kongenga mopepe komele kasi na lingala nde oyo eza bituka likolo basalelaka e na e o na o kasi na kinshasa tosalelakaka a e i o na u omona moto tokoma moto toloba mpe ta mosoma mutu mosu aloba moto mosu aloba moto mutu mosu aloba kobela mosu aloba kobela donc ekoma eloko moko donc etie confusion amoniti soki na kobela oyo na lingala ya liboso toza na maloba mibale toza na kobela na kobele kobela ezali kozala na bokono kozala maladi kobela ezali biloko ebele kasi sikoyo
yosomi balé lokwa to sangisa ba n a e mbutu mbutu nyoso koma kokuma makaka ko bela ko bela e ko kotisa mbulunga no ya ko bela oya biloko ebelina e komi malam pona ko lia don na moya lelo e koma bandoi hein au moins na mutaba ko bela biloko ebeli sene abeli moni don oyoba sene abeli biloko ebeli ba e komando nyoska ka beli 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 mileli bibandi ya zolo ça veut dire mileli zoto zo andakisa na lingala tozana ba maloba oyo mpamba e koma mingolo ba mpamba mpe pe mpo po mfumbwa fumbwa mfulu fulu nazali ko bandela soki okokoma boye koma boye bande bande tisuka soko koma boye koma boye bande bande tisuka soko tia manzaka bisikano se sengeni soko tia manzaka te bisikano so bon nyoso na pezo ki ezo landa pe client na yo biso za babongoli soki client na alo bi komelanga na lingala ya makanza okoma yango boye soko abino komelanga lingala kichasa okoma boye soko alo bi tia manzaka okotia soko abiko tia manzaka te otia manzaka te ezo dépend ezo landa moto ya sengio nkombo kombo nsoni soni nsoso soso ntembe ntembe ntongo tongo dona ningala ngana lokwa sala ningala kisasa mimi na sala kawo tozapena mileli si asika eti rhc oyo ekotenetia ba robinet bureau air chore rapport mais au moins na geza maloba oyo to défi ya konefa kasi tozapena ndenge to kokolo bango na minoko na bina lingala donc olena benga ngo robinet na kobenga ngo efungoleli to efungoleli mai to efungolelo ya mai sika mai oto ebimelo ya mai to efungole oropo na kombo to omona ndenge na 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 ba na mikabo ezali koya biro to kuma boye kasi biro pe ezali ndako ya misala r za ngonga chok za moloki to ndoki rapport ezali ebandoli mais soko kuma so to kuma maloba oyo ya omwe eza maloba mingi to mwasala r tozapi na milisi ya zolo on hein na lingala kale ezalaki te kasi sikoyo ekoma mpona maloba ya kodefa neti danze kodonke mbendre kundelpin moyen kochanger pont bon soko tali maloba oyo mingi na lingala mpenza ya pimbo lingala mpenza ya malunga elobamaka te eza lingala ya lipombo lingala ya lipombo eloko ya argo nde tosalelaka ba maloba oyo kasi na lingala mpenza soko oza kokoma buku ya mateya to ya mibeko to ya okotia maloba oyo te oloba somo kotala na koyiba mbendre oyo eza maloba ya mpenza ya kinshasa yango moko donc na bandi okobatela kaka mbendre kundele mpe eza bokutu kobombama moyen eza mayele change eza kobongwana pont eza gbagba donc kolobaka te ke lingala eza bobola lingala eza pauvre soko omoni lelo koma oyebi yango na lingala te kende koluka yango toza na dictionnaire monoko.org voilà toza pe na nini ekomeli oyo se banganga ya linguistique ya congo babengaka balobaki ch okokoma ngo mpe boye kolongola kaka mpona congo soki okomi congo tokomaka boye kasi neti ngai na lingala congo nakomaka yango boye ntango mosusu nakotia linzaka to na tie te me nakomaka na ka bato mingi mpe bakomi kokoma ngo malele mayembe toza mpe mwa ebele tokomi kokoma ngo boye donc oyo eza ekomeli ya francais oyo eza ekomeli ya lingala minoko misusu mpe kikongo chiluba mevo malamu kokoma yango boye na chiluba bato mosusu omona bakoma chi to si na ndenge ya linguistique chibwabwa so omoni akomi boye kotanga yango teke o si bwabwa te eza chibwabwa chisekedi
soit comme Tshisekedi, déjà Tshisekedi, Chiluba. Bon, dès là-bas, il y a français, au comment on était à bureau, mais Luka au loba y a mon alingala, pour ne pas comprendre, au loco ma boy, qu'on comprendre et ça là. Ben, écoute, qu'on comprenne ça qu'on a mal bébé na lingala, qu'on soit sola, qu'on simbatina, qu'on yoka, qu'on yebatina. Donc, ils en ont mal dingue bébé à l'obéir. Les petits chauffeurs, ils allaient Mokumbi Motuka. R, ils allaient Ngonga. Donc, on a essayé de faire un peu de boye, mais là, on a eu un peu de boye, on a eu un peu de lingala, lingala, il m'a eu un peu. Bon, na ndenge ya banzebi, mingi, tokoma oswa kaka na neta wa linguistiki, mais na kobe nga ope nzebi ya minoko. Mathématiki, totika kaka mathématiki, po mathématiki d'abord, les ape outi na français, te ezaba, kombo outi na bako kona biso mogo na tango Egypte, mat, mat ya li, mibeko bako kwa zaka osa ila, ila isa, bonzenga, bosembo, na bosolo, le beau, le vrai, et le juste. Il y a un mat. Donc, mathématiques, ils ont dit que c'est un peu comme ça. Il y a un solo, un bon zenga, un bon simple. Il y a un maboke, il y a un mitouya, il y a un molongo. Physique, tout comme la physique, biologie. Bon, banzebi, ils ont une décision, mais si tu as besoin d'être aux unes en français, tu tiens. Ceux qui osent une en français, tu as comment au bois. Il faut. Mais, l'iloba oyo ezali esengeli. Il faut oya. Esengeli oya. Bus, tu vas bisi. Pour bon, bus. Banki, tu vas banki. Pour te rouler avec, et bombe le mosolo. Et bombe le misolo. Quand tu vas en banki. Voilà, tu vas maloba et kangana. Donc, on a dit que nous avons bandé la cambala mi balé. Kota la tala. Bilialia. Mingi. Likolo. Mai. Malembe. Au moins, chaque temps, on est sur tout ça. Nzete oyo kangisaka. Pour nako kabola. Pour ce que kangisi yango yoko mamulai. Ce qui peut otia yango kabwana. Et la malamute. Donc, yango yza yako kangana. Yango na to kangisaka. Yango na banzete na ekangisa oyo. Ton a tredinyo. Kasi wana maloba mzuri etongama kasi ekabolamaka to zaneti maloba oyo mwana mwasi mwana mobali ndako ya nzambe koko ya mobali eza maloba oyo etongama so bi mwana mwasi c'est une fille kasi na tango tolobaka ekabolamaka to zandaki sawa na maloba mwana na ngai ya mwasi azali mayele donc mwana mwasi na kaboli yango na koti si maloba na katikati. Pour ce nabi, moi, na moi, si nangaye, azali mayele, elaksi, azali moi, na kasi, azali moi, na ngata, moi, na ya moi, si nangaye. Ndako na bino ya nzambi za la kawapi. So na watu noyo, osambi la kawapi. Ndako na bino ya nzambi za la kawapi. Na wabate, ndako ya nzambi na bino za la kawapi. Po batu nyo lbao. So watu ni mutu, ndako ya nzambi na bino za la kawapi. Elaksi, nzambi na yu osambi la ka, afanda la kawapi. Mwini wali kumi. Makambi ya molimo, eske zanzambe mwa bikeko, zanzambe ya molimo, ya ndenge nini, ya baba, voilà. Donc, mesoi tozo be la ndako wa nzambe, yon eglise, paroisse, la maison la, tolo ba, ndako na bino ya nzambe, ya kawapi. Ok. Malobaro yo ekabola marate. So zine lo baniti, soso pembe. Soso pembe elaksite ki yo soso oyaza pembe. Soso pembe elaksi moutu yo, okusutu kozaye ko yebateke ya kozala wana me okudziye wana asalili kamboza kozi lateka kozala. Iyo na babenga ka soso pembe. Loboko pete za teke muto loboko na ele mba te mezali muto yo akabaka pamba. Azaka moyimi te. Baba aya za loboko pete. Soko zengi ya kopesa. To tombo la buaka. Eza teke yo tombo lo buaki. Kazi za elamba. Friperi po na tombo la bazwaka. Ozo pona ozo kitisa. Ya mwabe. Do ekoma loko la kombo. Bakombo ya boye tukubate la ekangisi. Tre dinyo. Soso pembe na ngai alongi etumba. Soso na ngai ya... Soso na ngai ya alongi. Soso na ngai ya pembe alongi etumba. Yakizike soso na yo azabina na masala ya pembe. Azakobunda soyo na soso msusa kanyi.
mais soso pembe alongi tumba ça dit que mutu mo bozako zela été na bisika mo boyo na jeux olympiques pas à gagner tombola boaka était comme kana gambia donc chaque fois Kinshasa est allé mboka mokonde donc oyeza maloba et tongama mais kangama donc tokotia très d'union tout ça pena ba combo pena combo bomei ton nom propre tout ça na combo ya moto kabongo kimbangu lumumba ntene ba combo bomei bomei okubanda yango na koma ya monene to lettre ya majuscule kabongo kimbangu lumumba ntene combo ya mabele Congo Angola Barumbu Mbandaka tozo banda tango sona ba koma ya minene combo ya minoko Lingala, Kikongo, français, English. Donc, na français, bango ba kombo ya minoko, ba tia yango na minuscule. Kasi na Lingala, pe na minoko ya Congo, kombo ya monoko, ko tia yango na majuscule. Kombo ya ebalepe, ko tia yango na nkoma ya minene na ebandeli. Kwilu, Njili, Kwango, Lubilanchi, Uwele. Kombo bomeye mozo pe tuanet na ba Wenze ya Gambela. Do ese yebana ke, comme eux à combo Wenze à Gambela. Donc au tchangona balabala mopulo. Donc boloko ya bulawayo et yamba katoliko sani ya ma famille. Les aba combo et comme le rôle à combo moko yebanaka bongo mobimba. Donc au tsere ba koma ya minene. Voilà. Atoyo kolagi mileli na mileli sina matero mibale et puis si biso mo makansi anenge ya kokoma. Zinena lobaki pona koyeba kokoma. Lingala sekirim solidarité sengeli kotanga Lingala mingi pe kokoma Lingala mingi tango za kokoma oza kososola oza kobongisa malem malem pe oza koyeba biso lokola babongoli esengeli tokoma Lingala enzenga na ndenge sengeli na molongo na ndenge moto atanga yango malamu toyokani voilà. Pona misala, donc makamona lobia wa soko nyo ye ba yango malamu, tuweza na ba misala msu mike, oke na sene mongaba.com, kuna ba tepe na ba nyeza leko sunga yo, pona, ba tepe nyo sona zwagate, me, soko zo sala, leko sunga yo, pona, oke nde di boso. Teo kani? Merci, kutika malamu. Tukomi na litea ya misato.